Binoté toi ba jeune to so lavement oyebi pe lelo ne za boto ba jeune ba kanga ba jeune to concentrer to za la bien on comprend ba kanga ba jeune to concentrer ba jeune conseil no ko ba jeune non tant que yo tant au monde mama te a musala le te a diable spectacle là ça musala yango wana maître conseil no ko pesa ba ndeko no ba omela ba bombe ba kanga te pour la bombe kutu chez Moukier, papa Fatia Lukara, Bamusalo, Sala, so jeune déjà, soit 10 000 francs chaque jour, mais la bombe était en raisonnement Koulounate et Sili. Merci. Conseil nous repère ça conseil nous repère ça mais la bombe président Mboka pesa ka musala bien ba jeune ba tika bombe pour musala zate pour ya ka ngabata bombe bazoka nous so doit moba kasomela ngomela non to melaka noa te na concentra ngo mais comme trop te pour musala zate yango ndeko mofani sabiso kimia tozo ata maboko milaite et utana wa bombon te yango to ka so catalyser te ba bezo bimaso na mutuka da ba mikonzo baza kuna uta ba mituke uta ka mikilinde la so ba biloko wana bakosa. Merci beaucoup na bande retour ba occasion ko landa émission na biso na 3W Congo France né na moni ba Jamaïcain baza wa base mobimba ba Jamaïcain bango baza ba mata bombete bango balukaka mboka nde bunga bazwa misala et ko sala bien bango baza batuté ba menasa batuté ba jeune mo solide ba sola très kitoko. Merci na mame Milinze Mamotema tous pepele ya mbetolo merci na batutu merci na Omba merci na mama HM maman CC de la presse kota nini na ba buaka kota fa maman CC. Ça la bien l'autre on a maître ya jeune nga bien nga maître jeune to meka ko sola ba point ebele ya ko sola na ba maître do ça ba défilé ba zo lekana bon mais yeza maître jeune spectacle ko lekana 4 émission dollar ba ko kabango et pas bateau franc ba ko kabango et pas bateau ngande za arabou to kindande bo moi likole ça la moi bien bonjour maître. Oui bonjour. Bonne santé. Santé bien. Bon retour na mboka. Oui merci. Mboka na oza ki no pera okendeka na mboko no selon milimo. Oui, c'est là milimo. C'est là milimo ba Congo ndeni. Oui, ba Congo bien. Calme peneza. Kadi kimbote toki oui, toki beto mbote. Yengi yaya o yengi. Oui. Nous on si matondo. Boni Congo s'entendre l'équipe par rapport à voyage par rapport à nini. Oui, c'est que là bien. C'est crâne. Bien par rapport à voyage, puis par rapport à connaissance sous connaissance dans cadre ya où était la dernière spiritualité. Abaki sous connaissance dans cadre ya Congo central pour direction où était la direction place pour yebi kembengo bengo fata bengo ou bien mo yebi bengo oui lisola bengo ba yebi lisola bengo na cadre ya Congo central lisola bengo mais bino mo kitarate ba bi chaîne ngo ezala ba mettre mo konsto mo na spectacle benga na caméra au simi ma chaîne au kititi na solo ne obimisie quand c'est ça problème était faut dans l'esprit ça problème était ils ont un problème était mais ngazara mettre vraiment ba tumbako banga to poko banga. Oui, bengo za maître. Azali pena maître donc on sa mama mebele on simba pe ba te bele petan alongo wana akita pe na famille na kata mai ti lelo bazali. Oui biti yo kite yo bati ke na musicien na bino ya kufa no bwa ka bengo no bela ka bengo. Batu batu na maître tant yo sala makambo za agini. Nazala moins de 25 ans. Nazala moins de 25 ans. Pourquoi est-ce qu'on n'y m'a moins de 25 ans sala makambo bele au théâtre charge bele na nzoto na. Te logo msweza logo étoile logo za logo adon tant za logo étoile logo adon za makamba famille biso famille tant za famille qui ko na biso za représentant na biso représenter Rose quoi ko na biso za représenter Rose quoi oui représenter Rose quoi de Kasango la Mwanda place na banda ko bandela makambo na âge ya 12 ans place na banda âge ya 12 ans ko sala makambo biloko mike ndela ndo mona kama ba kamo ndezala ba kamo biloko ya bondela biloko mike tispe ya kokola peut être ba ça peut connaissance au italien ndinga spiritualité mais na nyonso lobby bayi bosangisa rapé mo bosangisa biloko ba musulman bosangisa sangisa nyonso on vraiment sala makambo bosala. Oui. On ima islam. Oui, on ima islam. On ima ba Bouddha. Oui, on ima ba Bouddha. On ima ba pasteur. Ah rien. Non, on ima ba pasteur. Tu peux pas pasteur ndako ya pa na ngana pe sa fooling. Oui. On ima catholique. Pas tellement. On ima kimbangriste. Pas tellement. On ima ranini vous vend. Église des noirs. Matondo. Ah rien.
Merci. Toki non siko mobimba loko ngi toki inde mission ndenge zalaka. Lelo ba maître ba bimé belé ba bazwa ko kosa biso salabo. Secret ya ko bimba ba maître bazo bimana sima na bazwa rani. Ba maître ba bimana sima na ko bima net ndime bina ba mission ko lo ba boye mamba lo ba yesala mateza rani to. Yango un bel exemple munjo sozo akokota islam akoti islam wana azuma biloko ne mikimika bimi bango ye maître. Rien maître faut kotangela ngo ngana beti plus na kende 13 ans l'islam to na makambo oyo ngana sali secrétisme na sali na tambo na basinda nini ba secte belé islam ba vonso ya saint tiré oya catholique to yebi ba maikari ba rose croix c'est bien ba vaudou c'est belé na kei c'est belé kei est-ce que dans mon salon de place que va appeler msuna moi bo vandi bo mais ozano wana te so vous déplacer oui revara nango faut savoir au sala voini voyage astral oui ça pour mettre ça pour ça voyage astral faut qu'on a une capacité tout na niveau ni ya sala voyage astral et ça va principe au ça nini au Hollande ndé to ça émission na ko to ba pebiso mbende abwe voyage astral na poto no tika no kima mais kana tika no kima on va voyage astral de la kimi na moni ma tour Eiffel poids ozonga oui ozonga nonga suka ouais da ina kaka comédie to sala nayo mais maître le ndenge par rapport ya babulo o salaka ba capacité ni o sala ka bulo ni o sala na oyo ko karaté est-ce que muto pe akoza na mutu po ya mutu musu ana nyoka ka na libumu mais akomi mso abota kate yusu ba niveau ba tingi o ba vérité nyoka ka to ba kité famille te kangaye to ningo so moni za nyoka ka vous avez pas une pratique brutale qui a ezango nyoka ka o kende na oui à partir temps roya déjà on peut sa identité na autre consulter autre quand on consulte total nini fina on surtout wana ndengeza ce que les déranger to koyeba loko zo déranger yo so na za capacité ko sala ngote na ko so bien que na capacité ko sala ngote na ndima loko nyoso te loko musala oyo ozala ngo oyo ko ndima ya oyo sala ka yango ne ko ndima oyo sala ka te ko ti ko ndima ngote ba misande tinyo sala ka so ko ka yo mona ka oyo za pete o na sala te o na ko sala oui naza misale belé msuka ko sala ka dans makambo ya match makambo ya match afita dengba ko benga yango na lobelio ke moi mon kabeta mbona pe mikolo babinaka oui moi azana le commissionnaire banga ala passer par là banga belé o contacter bango onimela pe ba langue ba misi ba pasteur ba loba net ba parler langue ba nyonso ba loba ba profession nimela te na ndimela ngo te oui mais yo ko pesa pe moto profession ko tala pe moto biti ya zabwe oui to benga ngo voyance oui na solo course de démonstration anga linga boy hotel nga na moko nde to zabwe na bango bana na sima otalika moko nde to sa no émission tisu ko tala ke yeboye akota soka oyebisinga litoyi boye nga na tuni soka bika yango to kati émission c'est que vous mettre sur de tous continue sur loba yo sala no ka voyage on se remonte à banga déjà oui déjà oui ça nini voyage astral ça un problème était et là on est dans le bien importé ça nini qui kosenga identité ya moto pour partir d'identité ya moto place to yeba ka vie ya moto pe étoile ya moto pour tant to bota na ba étoile na biso na ba ange na biso o ba protéger ka biso ko kanga étoile moto oui étoile moto bako kanga ngo est-ce que moto ko kanga étoile moto foi euta na famille na to moto libanda pa ko kanga étoile moto te foi euta na famille na moto moko ya famille fois d'accord faut moto moko ya famille même pour ngolia ngolia moto na famille faut mundo ki ya libanda ngolia moto na famille na bino fondo ki famille na bino za d'accord font la porte yeza nindi ngwana boto to kara o accident mo esalami bat basaki nini prière na butwana kare baluku na ba sacrifice ya famille to ya ba sacrifice ba mettre bino bosala on ouais ça dépend pour accident tout cause après que ils ont ba mettre musu pe ça par rapport à famille et là ça dépend il y a accident maintenant ka bolo ba pe bino pe boza ba tête ya bateau lelo onima ba chef coutumier oui on ndima ba chef coutumier est-ce que chef coutumier ba tête ya bateau lelo mais c'est Kabila nenga choua boye babike et belé pe ba chef coutumier ba compliqué auto ba tonga prince bo mona ba ye na butu prince etka libulu ba tonga boye et belé ba prince ba tonga mo ba raille et ça là ba trace et ya ba maître to ba chef coutumier bo ça la biloko wana
nayebi te wanga nayebi te na question nayebi te nini mpe bayaka bata gouvernement to député pa koya kangelanga place mo boye to ministre akoya pe place mo yo kokanga pouvoir okanga biloko bon pourquoi pas eza problème te eza spiritualité motuni ya Congo central eso kangela azwa poste yango na lobeli oke spiritualité sukaka na sina nini na kati ya temple eloko eza na kati ya temple jamais ekobima libanda bon yo exemple pasteur ebima libanda tomona na limité ba pasteur bazobimisa ngo libanda mutu vraiment nyoka mutu vraiment serpent mutu ma ligoro ce sont des démonstrations yango na so démonstration na miracle eza ndenge moko koya kotangela nga te démonstration mais pour démonstration na miracle eza ndenge moko yango na lobilo ke na tango démonstration bana na tango ya Jésus tango azwa mapa na mbisa sala ni ya multiplier yango place on a multiplication bana ko différence te ba pasteur so sa miracle ko sala na sens ni ko bimisa ba nyama na libumu yango ne bengi miracle et ça ba démonstration ça ba spectacle oyo ba yaka ko somba pa na biso ba maître spirituel faut que bon ça base des ça ba ko somba pa na biso maître spirituel ndi na fooling te pona za na fouli fona sala bo fona sala bo mais le loso de bido spectacle mobo e ou te pas na te ou te pas na ngamu na peso mbongo na ngamu ko ata 50 francs et juste spectacle ko sala pesa mbongo ne ula 50 francs ata 100 francs ata 500 ata 1000 francs e bongo na ngai ko mbongo mobo ibongo ko mbongo mobo na liyo e sala na to mekango bobino ezaka ke bato bomba bato bomo kosa biso boyaka na mbongo na bino bokotsa zana bakati na kosi balobaka bokosa mbongo na bino bakati bosala bwenga pesi mbongo na nga mo simbika na maboko ebongwani mbongo mosusu ate ebongo na 1000 francs ebongo na 50 francs ebongo na $50 biso mona ka ebongwani mbongo mobo ato ozongisa ngo ezonga nango mais après ezonga mbongo wana mena mona ka parce que ezala yo moko mto peselo no bimission mto sali bo ngamona peselo na bimission na sensini babi bino boyaka babilo na biso bokoti bambo na kati ya bato bamobanga bino boyaka babilo mo tala porte-monnaie pa au moins esala yo mbongo yo se bimaka ezonga rata munyata nini mona ja bimisi mbongo ezonge na ebita na mona ngo abimisa bambongo ezonga bambongo bimisa ezonga kasi nga na kosala mo eloko moko ya moke oyo après temps na suka émission bakomona eza problème te tosala ngo eza problème tozala na émission eza problème te démonstration eza nango eloko te sala nde mosala moto azwa résultat po andima po mosusu akozala mpe aya kosomba démonstration na ye epa na ngai maître ake mpe na émission aleki yebe maître mais aza ne maître te yango na eso mwa meke abetaka mbonda mikolo mpe babinaka fo oyebaka yango spiritualité ekipaka age te ekipaka mpe ke mokolo te ezwaka charge te na nzoto ntango ovanda ntango so tolali omona maki neti bilo ebele eza na nzoto mpo makambo nyonso ozosala natali bemission ebele na mono omisa banguma banyoka makambo ebele ozosala wana ekutaka cher te ezala tete esengaka makila te nga makila ya motu nasimba nano te maboko na ngai eza mpe na pio nasimba makila ya motu te eza nango étoile eza étoile motu na motu abotamaka na étoile nendinga na lobi mais somme moto abotama na étoile est-ce que eza baconséquence moto akoya mpe pana o azwi eloko mwa conséquence soit akufi to conséquence eloko mwa soit azwi problème o na vie to eloko mwa obesalameli ye to opesa bato banini mbula ebetelo te eloko boye esalamelo te tolia makasi obwaka tozwa biloko boye koobwaka te bacondition ya biloko ya kala wana bakopesa mpe condition moko boye okosomba yango eza problème te atata bakatani bomizala motu te tabanya kokata eza motu eza yango biloko wana te motu eza motu ntango okebwaka esi ozwa mbeli bucuba na nini na miroir wana ezomama motu oso bato ezokata taba eza motu eza question kozala motu te oboma mpe motu mpe te maître nini obangaka na kini maître nini onga nabangaka na kini nazala maître moko te nabangaka na kini awa edingo azali edingo aza quartier banga edingo etiona pouvoir kokana edingo aza quartier folo babe edingo maître pe apesa bato makambo ebele edingo place nini omona ke père edingo abimiki akesala émission ke abinga aza maître spirituel soki apesa kati na ndimi edingo aza quartier en plus pe ba quartier pe belé ba ya faut yeba ke jamais un maître spirituel manger ko luka kisi na quartier ici maraté to pe za la raté quartier ndé fois ya pas maître spirituel pas za auto full to pe za ba démonstration ko yepa na zelo ngala biso kaka na pesa exemple ke na yeba ke jamais remona ke maître spirituel a ke ne pas quartier pour za eloko za la raté za la ke ba quartier ba ya pas maître spirituel ba sala nini ba za makambo. Est-ce que c'est moi bibima awa gege ezaka pe gege pe na monde na bino kuna aza mukolo to za koko to za jeune
te namona biso te namona na biso ah mais aza esprit aza esprit osokutana pe na quelqu'un te ngana makutana na ye te ngana asalelaka ye te oui eza mpe babilo mosusu yo osimbaka te ya ndeti bilo mosusu telema akisi ona kobakisa nanga te ona abakisa mpona connaissance oui fo kotala te fo kotala balivre nini balivre eza ebele ebele oyo nga natangaka osimbaka mpe bible oui nasimbaka bible mpona mpona kati mpe ya bible tomona piso banda ya ni piso banda feveni ni chapitre oyeba te bible ezlia o tete piso na waka piso mobimba eza na biloko no basalelaka so apeta tolobaka na bible so atuni kamba ta mwa moki aloba yango oui piso eza na biloko ebele okosalela yango wana makambo ya bolingo ezala makambo ya mati ezala makambo ebele ebele eza na kati ya piso wana okoproduire mpe osalele otangi mpe piso mopesa mpe formule okosalela mpe na kati ya piso mikana mais moi pour bezala mpe mo otali age oza nango na makambo tozosala otali ezokokana te neti na ndeni na ndeni spiritualité kipaka te bakimaka te mpona boye eza balobaka ke soki ozobima na mwasi na mobali so babima obalani te bopartage na milimo nde toyoka balobaka sikoyo na yo moto oza makambo déjà maintenant oyeba spiritualité nyonso tu te tuna kokota spiritualité otanga spiritualité mpe sokoyeba siko dega spiritualité oyebisa mpe bato ofongola tumema eza ezango lokuta ezango makambo na nga maza makambo na nga makambo na ye eza makambo na ye omona osi mwana bato ya mwasi obima ne boye nzoka nde ozoganga efongwama efongole mpe mpe azofungwama oyewa ekomi renka teka bongo te mais linete sikoyo olata yango na vision motu akoyeya mpe nazwi linete ya vision amona bato nyonso ndenge kaka bongo nga nalinga bilo eza nango linete simple eza nango linete simple kaka eza nango makambo te eza nango makambo te na kati nde toza na kati ya Congo boye eloni ezosepeliso te depris wana mboka Félix Antoine Tshisekedi azwa pouvoir maître etake maître eloko nde ezosepelisa te te naalaki na réponse opesa wana te nambo naa na réponse te okoka te kiyaki charge te naza na réponse te asepelaka na ye mpo atiela biso baklasse ofele tozozela makambo oyo eya ya bien yo sikoyo osepela nini na nini miloko ya mabe mpe nini olingaka première question tolenga eloko nini nasepelaka te eloko nini olingaka te na eloko nini olingaka osepele epa na ye eloko nini osepele epa na ye oyoka oyo uti oloba wana c'est tout président nyonso baleka président aza méchant oyo osepela na ye te te baza te chapeau ezalaka signe ya nini chapeau ezalaka signe ya nini eza na signe moko te eza nango signe abi na moto ayebi science na moto ayebi kisi na moto ayebi makambo atika crâne na ye te polele mpo crâne eza makambo ebele na kati boyo ntango akende kosukola na kati ya dushe ozala na chapeau to mpe ozalaka na chapeau wana rien crâne eza partout nga natembo nango normal crâne nango eza eloko te bongo akobanga par rapport ani soki aza deja aza na pouvoir to mpe aza na puissance wana nyonso to akobanga nini bataki nini akobanga eloko te soki aza na eloko te soki azobanga makambo ebele est-ce que moto mpe bakomodire na famille olongoli libabi yango komodire modire ye ndeti boye epa mare na ye to père na abota ye olongoli yango te wana rien mpo wana eza mama nzambe meme na bible babaki nzambe nzambe aza moko ti une fois tosalaka eza mama nzambe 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 azaka moko nzambe na jésus nzambe oui nzambe aza moko ape jésus aza prophète oui papa Simon Kimbangu oyo wapi papa Simon Kimbangu akamba oyo akala to oyo nini oyo akala wana ya maputa oui islam mpo ndimaka amaya biso babengaka nani Mahomet place nyonso bokubandaka bozwa biloko nyonso kuna oui mais lelo sikoyo nde bato baotala yo est ce que moto aza mosika na poto mpo bato babibi ebele basala biso bavante moto aza mosika na poto domaine nini oyo ekoza aza na kali eloko moko beto aza na libabi eloko moko beto malédiction moko bekota na nzela mokanda to eloko moko besala boye ese pana eza facile na nzela prière olongola yango mpo bizaka bino bomoi osenga bambongo montagne moto atinda mbongo omeli mbongo oui eza problème te eloko ya liboso nde na biso ezaka identité akopesa à partir ya identité na ye wana akopesa so identifié zo ya papa na ye zo ya mama na ye abota ye place wana tokosala nini commandement
Comment tu as la totala ni tamati ya vinae. À partir de tamati ya vinae, on totala ngona place on doit yebake formule ni oyo toko passer pour na makambo na ezalare réaliser. À part wana akoleka susu na lavage spirituel oyo bakati babengaka comme baptême. Kati ya lavage spirituel wana akosukola mai wana mai tant akosukola ngo akozala déjà purifié. Tout nyonso ozala nango wana tant ozala purifié wana place on tokoleka suko na séance nde ya kobanda musala na ye. Nous avons besoin de âge au Koufa. Tiens, na habité, oui. T'es bien. Oui. Yango la sa nzamba zali. Oui. Nous tikino mangamnyo soto mwana manzela nzamba tout droit. Oh non ça ezani. Ezanzela nzamba te. Sobino ba prophète, ça ba prophète na ba pasteur na bino o bazana makambo o bazana makati ba maison. Tokolo bandeni. Biso tozande moko. Donc kinda ba Congo. Point boza so bokomi bino nyonso ba mettre ba so bokomi na côté ya nini ana singane kité a mengo kita wana point. On ba mettre belé on a quitté place wana na tala ba photo belé bo kita wana point. Symbolique ba mettre to za bino mo kita po. Ti ko kita wana za ke kuta na ye moko. Na ye moko numéro 1 ko kita ko kuta na ye moko numéro 1. Kuta ne bo. Oui oui. 3 fois déjà. 3 fois. Oui. Munene to mukiem takanga singane. Oh, aza na moi aza pe munene te moi mesure, aza pe mukete moi mesure kaka. Oui. Merci maître to ke na biso petit à petit na suka. Elo ni na tunyo to ngo bakisela bato ba otala biso na 3W Congo France chaîne eza monde entier etala maka. Elo ngo bakisela ba. Oui, elo ko moko na bakisa ke botala acheter pour balobaka mon mukem abetaka mbunda mikolo babinaka. Tana yeboye to yaki na mokili poto sala ni poto edene. Nous qui pour ça pour aider à part wana ça la église na haute nous avons ma bonza qui au sala makambo te fona za la place moko fona za normal place moko na ko sala église te na doit na sima ya bible ezala raté faut za la place moko ko na kolanda ba pasteur te ba prophète moko bo été la pasteur de l'église ah rien te aba ya repa na bino zo makambo alinga asa tika makambo na bino abe ayapa na biso zama kamatika na biso ka kuta na habite na habite parce na kenda na habite na habite mais tout le monde a raé pour na yo alors un vrai pasteur tout faux pasteur tes points de interrogation la réponse te place oui ni mo mona raé be mission comment on sala pour na o tant on vend attaque mettre vérité au milobani mais ça va comment ça vérité do na ndeni toi la radio mutala on s'entend ndeni bon faut pas reluka par rapport à base père il faut reluka ni base par rapport à ça la émission par rapport à mes belé na habite conseil nous repesa ina pasteur mukuna puis côté do ba pasteur mukuna ebisi ke choko côté ya pesi pasteur mukuna yo to tsa soyi o tsa soyi conseil nous repesa bango take bango ba batanzambe ate ya bato yo sko za muto ya milimo elo nokolo bana bango conséquence ni ko sala bango par rapport ba comprendre nzambe ba asambela omoni makamba nzambe basala ngo ba jeter yango omoni ka la même bible ni motanga la bible lobi kuma kuma melobi kuna ebele ba koya na kombo na ngai pe ba kotia na kombo na ngai pe ba kosala miracle ebele na kombo na ngai me ngai mwana ye babango nasuki ka wana lelo toyebi yango biso toza RDC toza Congo toyebi ke pasteur na biso nani pasteur na biso ya église ya nene on a totanga kombo a pasteur mukuna azaka moko o lelo pe aliambonga Monsieur Kabila babalela mwasi est-ce que muto azoliambonga mutu ndeti nga aliambonga na yo na ignorer yo ils ont ba conséquences ils ont une conséquence ni aux en rien ils ont une conséquence morale ndi pa liambonga mutu attaque pasteur akoma ignorer Monsieur Kabila ils ont une conséquence ils ont une conséquence merci maître to kati na biso émission awa mais to zo atasiko spectacle ya osko ya maître to mona siko nga singa mbongo ngai date ke mbongo ute pa nae ute pa no avano bangia ute pa na ngate ute pa no mo mbongo ute pa na yo na ndeni ngamo na pesi mbongo na nga na bi yango to ata mama moko sabato bon to ke pa na yo moko ti même pas na ya pour mais pesa nga imbongo wana to mona yango simba no yango
Oui, on a contacté Maître El Moussouya Fatak. À plus 243 85 385 40 75. Plus 243 85 385 40 75. On a contacté Maître El Moussouya Fatak pour la solution de ma caméra Bélonions au hôtel Andenga Spiritualité. Au fond, nous avons un push now. Oh, ça va pocher. Pourquoi ça va pocher? Oh, ça va pocher. Ça va pocher. Oh. Ah. Ça dit mutima wa le kana kochanga. Panto bandi tozongi na spectacle, toza vraiment en plein spectacle ya maître kumuneniza makasi. Oui. Aux amas spirituels, la santé spiritualité n'a plus au bar. Comment on te contacter Maître El Moussouya, El Moussouya, El Moussouya. Je te concentre, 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 je te concentre. Boye pweza ate on topesa kimbongo po ba moko sabi soto. Bambona mboko tsa tswa imo tsaki za mbona ndala. Nga bwe pona kanga kinona neso. Ma Simba no ya mazafu. Yo Simba. Y'a qui veut m'en là pour me dire. Je te concentre, je te concentre, je te concentre, je te concentre. Bartaza. Oui, on va te contacter Maître El Moussouya Fatak na plus 243 85 385 40 75. Au fou ligné. Oui, oza lola eloko oyo tout le monde a entendu Jésus à sa multiplication. Eza lola 500 francs oyo bango ba pesi et uti na bango moko. Foula 3 fois. Foula. Oui, Robin a été contacté Maître El Moussouya Fatak na plus 243 85 385 40 75. Plus 243 85 385 40 75. Comment tu oui. Ouais, ça m'a démonstration que on a salé dans la spiritualité. Bon, on a été contacté Maître El Moussouya Fatak na plus 243 85 385 40 75. Plus 243 85 385 40 75. Représentant valable du Congo central. Et sa spiritualité, oh, qui m'a dit sa spiritualité? Oh, au sein de la démonstration, sa spiritualité. Kombongo batwalia on. Oh, mbongo yango ne bimi wana bato bakolia ngo bato basala ni yo yo lobaki mbongo baliaka te free ndenge nini wana. Mbongo yango wana. Mbongo baliaka mbongo moko te oyo maître spirituel ko bimisali yango te mbongo nyoso oyo bimaka baliaka ngo suka. Mbongo yango ebimi, mais c'est la première fois na mona spectacle la boy. Na mona ba maître beleza la bango ba bimisa mboka ba dollar. Ba bimisa ye moka bimisa ba dollar, c'est la première fois. Na ndinga ba venti te ke ye opesi mbongo na bino abimission pe bimina nyoka.
Parce que nyoka na uti na zamba, uti na gnazoka. Et voilà, nyoka te wana représenter ça esprit. Et esprit ils ont représenté ça esprit. Parce que mbongo uti. Ti mbongo uti nango ba place belé kaka. Uti na place belé kaka. Merci, tokati na biso émission awa to senga numéro mettre pesa numéro non pour ba te belé ba landa. Plein eza plein bo ba so caméra, ba so ma caméra, ba mona plein eza a ya plein. Plein vraiment. Est-ce que le spectacle a besoin de mon nom? Non, c'est la première fois. C'est la première fois vraiment tout le monde a spectacle là-bas. Mais Abino peut avoir gêne. Tu as gêne. Tu sur la Abino, tu as gêne. Tu sur la vraiment. Au début, les lots de Zabo, tu as gêne. Tu gêne. Tu concentré, tu as bien. Vous comprenez? Tu as gêne, tu concentré, gêne. Conseil nous collons ba gêne non tant que monde maman. Te a musala la. Te a diable. Spectacle là ça musala yango wana. Maître. Conseil nous repesa bande kono ba omela ba bombe ba kanga. Te pour la bombe kutu anango chez Moukié papa Fatia Lukara ba musala sala so jeune déjà soit 10 000 francs chaque jour a mais la bombe te en raisonnement kuluna te et c'est lui. Lo no. Nga milango te. Merci. Et conseil nous repesa bande ko ba mela bombe. Conseil nous repesa bande ko ba mela bombe. Président Mboka pesa ka musala bien ba jeune ba tika bombe pour musala zate. Priya ka ngabata bombe. Bazoka. Nous so ba mo ba kasomela ngo mela non to mela ka noa. Te na concentra ngo mais comme trop te pour musala zate. Yango ndeko mo fani sabiso kimia tozo ata maboko milaite. Et où t'as non wa bombon? Te yango to ka so catalyseur ndisini. Ba bezo bimaso na mutuka. Da mikonzo baza kuna uta ba mituke uta ka mikilinde la so ba biloko wana. Merci. Merci to comme na biso asuko moni ba chaîne ba ke belé par rapport à mettre toujours bon fait ba question. Ngana to kutani mala sima émission ciao. Congo France. Bisona bango. Bango na biso. Bisona bango. Ekara molai. France.com. Site ya Kolo Masolo danger. Masolo kitoko. Congo France.com.